Hello, Happy Easter, bisika nyonso, écoutez le bino, naba mabota na bino. En tout cas, lelo ezali mokolo ya esengo. Mais nalobaki na kolekisa yango bongo te po mwa ya mwa de la femme civile lelo. Ya wana nalobaki na beta lisolo ya po na nini eza mabe kombemela malade biloko ya kolia na hôpital. En tout cas, naza vraiment na ba makanisi ebele ya mwana kutu omoni ke na komaki yango mpenza po na bosa na ata eloko moko te. Na kobanda vraiment soki mutu akoti hôpital. Mutu soki akoti hôpital. Na biso bato tovandaka awa na mboka ya poto. Soki omoni hôpital omoni nini omoni libiki. Alors na hôpital, toza na nini? Toza na ba médecin. Toza na ba infirmière. Toza na ba infirmière. Toza na ba porta, toza pe na ba support worker. Alors batu wana nyonso bazalaka pona nini? Bazalaka pona ko contribuer na kati na santé na biso. Eloko oyo nyonso ezali ya malamu te, batu wana bakosala nyonso po bakomisa yango malamu. Yango na mona kasoko ke na hôpital, ata docteur akomeli okisi. Kisi ya liboso bako lingana na bazwa oyo bango moko o bako pesa le roza na kati hôpital bako pesa o bako zwa na kati ya pharmacie na bango parce que bango bayebi ke na kati ya pharmacie na bango bango baza na contrôle nango et loko penza eza en général to kolobela penza ezali nini ezali soko oza na hôpital oza vraiment na contrôle ya hôpital wana sous contrôle ya hôpital wana alors ngai te unaza ko sala na hôpital. Naza ko sala na hôpital, naza ko sala na kati ya cuisine ya hôpital kolambela ba malade. Eloko nini biso tozala ko sala. Soki na ke na tongo, pona yebisa bino ke ezali malamu kolia biloko oyo balambaka na kati ya hôpital parce que biso batu oyo tozolamba na kati ya cuisine ya hôpital tozala na contrôle ya biloko wana po esala mbe bana ba malade te. Nous avons ça à l'issue de la tombe. Si on a la tombe, on a contrôlé la température. Il y a chambre froide, température, il y a frigo. On a vendu mon quai, on a zélé mon toit, on a service, il y a delivery, on a coté à Babylon, on a collé. On a avant de signer papier au mon toit, on a coupé ça, il y a delivery, on a coupé ça, il y a réception, il y a biloko, il y a kinango. Il fallait contrôler la date. La date où il y a expiration, Nathalie yango. So ke za ok, na biloko wana, eza na misusu, eza mabete, eza dama, epite neti karto, eza ako tobo kate, e misusu eza ako funga mate, ifo na tenir konti ya babiloko wana nyonso. So ki na tali ya mwona, mwoni eloko moko eza na mbeba te ok, na sinye, na pesi mtu wana ke inga pe na tikali. Alors ler na kozo ya mwo, oyo esenge meli ekota na malili, na kochango direkte mana utika mwoli bandate. Oye ko senga ke ekende na chambre froide ska malili makati na kote yango kuna. Oye ko senga ke toza na besoin nango ekende na frigo na komema yango pe na tie yango na frigo. Elo nini tokomi komona biso batu mwindu tozi bizaleli na biso oyo towuti nango na bamboka na biso parce que na bamboka na biso eza ndenge moko te. Mama malewa oya emission moseka. Et si alobela ki li solo oyo me, pona bino batu ya Kinshasa, mama malewa akoyebisa bino malamu pena ndenge nini, boko oko sala, pona bino bo memela batu, bino koko lia, po biloko nini pe yoko oko mema, oyo koki ko mema, oko oko memela mutu na kati hospital. Nete pona biso batu zanda kana kati na poto awa. Soko ke otala mutu na hospital. Memela ye mulangi ya mai. Memela ye mulangi ya mai. Ou bien même les fruits, ou bien même les cartes, ou bien même les bouquets de fleurs. Comme même les biloko ya koliate. Pona nini yo ko même les biloko ya koliate. Parce que mon ganga alingi ayeba. Est-ce que maladi oyo azo bela biloko nini ya ko kolia. Bango bazo kontrole regime na ye. Bazo tala. Eloko eza malamu pona ye. Er nini ya ko kolia. Kantite ya biloko nini ya ko kolia. Eza teke yo kolonga na ndaku na yo. Ozui kwanga na yo. Na pondu na yo lambi. Bie biloko na musako lambi. O memani na wona na kati ya termos. O ye na wona ti na kati ya hospital. Please.
Bozo tala bato oyo ba voisin ba bato ba za pembe na bango te o bazo cher même ward na bango na kat hôpital wana makambo na bozo ye ba yango te bozo ksa biso soni bozo ye ba teke soki o memeli pe mutu biloko na kat hôpital o yebite malade ni bakangele tant so so yo poko ko bakisa malade parce que na kat hôpital so bazo lambe na bato le na sala ki emission nga oya tango zwa ka service traiteur et loko ni le ka na kuku na explika ki makambu nyoso na lobela ki makambu ya ba ya ba pomps pona nini ndenge nini ba chekaka température ya biloko ya kolia yo komema est-ce que température ya biloko ne za contrôler or que na kati ya hôpital soki ba yeba ko pesa bango biloko batu o ba ka ko pesa bango biloko ya kolia ba porteur wana po azwa yango na cuisine akuyena mutu oye sika akeko zwango mutu wana oye alambi akoprobango na misu ya porter atali temperature eza normal ye akoko kenango koko memango na batrole wana koko memango na bawo po baka mata a servir batu le bakokoma nango kuna batu wana pe lisusu bako recevoir po basa la service ya kobanda basapote woka po na obanda kosa service ya koservir ba malade bango pe bako cheke temperature omoni bako pesa bango biloko ya malili te bayebi na biloko wana eske mutu oyo ali akolia mungwa eske mutu oyo akolia mungwa te ba mafuta ba biloko ba makambo nyoso mutu aza sous régime donc ba makambo wana nyoso za contrôler docteur kutu akokoma o boko pesa ye boye o bako pesa yo te yo na bolingo na yo okosima nzelo longwa na ndako osimi nzela oke komemela banini bozo pesa pe ba corps médical pasi po basala musala na bango malamu te bozo pesa bango pasi parce que hier akoko ya azolinga tam sou malade soko vana na hôpital pendant 10 jours na 10 jours wana bango ba yebi ke lelo to pesa ye boye tam sou so okena soft ba biloko eza ya pete pete lobi to koko pesa ye quand même to balancer ango ko ma après 3 jours soko sali malamu ba koko pesa ye tam sou so ya mois katikati ti ko koma na suka azonga na régime na ye normal ale na sima de ba ko conseiller soko kena ndako okoko lia boye okoko lia boye te okoko lia boye te neti mutawuti na mbeli ya na mbeli ya munga na cesarienne yo ko lamba biloko tondisi mafuto meme na tona please na bino pe ma malade bato boza na kati hôpital soki neti muta meme lo biloko okoko boya te toza na potote toza na potote biso na sute ebi ke so toke hôpital oza hospitalize ata kutu okolia mingi te mais sala effort o banda kolia parce que bango baza na contrôle na yo bango bayebi eloko nini bako pesa yo bango bayebi er nini eloko ekokene mabe eloko ekokene malamu bango bakosala tout parce que yo zana po bika bango bakotala yo kotika mutu awuta libanda te ayakomemela yo biloko ya kolia eza malamu te ezali malamu te ezali malamu te ata soki mutu ango awuta na ye kishasa awuti soki esika nini aliaka na ye ba biloko ya mindele te mais bosala effort soko komi na hôpital lia biloko munganga akomeli yo lia biloko ya hôpital lia biloko ya hôpital kolia biloko ya libanda te oyo euti na ndako te tan mosusu yango nde mutu ekoko komema yo pe na mobunga ekokosala lisusu trouble na kati ya nzoto na yo po otosi te mama moseka akondimola mpona bato oyo bazali na kishasa makambo oyo ngai nawuti koloba akondimola yango mpenza malamu akoyebisa bato ndenge nini akosala mpona kotika bamakambo oyo nyonso mpona kotika mpona babiloko nyonso mpona kati ya hôpital so biloko bolambi etikali bango bakozwa ngo babwakaka ango yo malade oza na kati hôpital mutu aye kotala yo soki ozolia biloko oyo ebalambi na kati hôpital ozozwa mutu awuti na ndako ozopesa ye biloko balamba ye na kati hôpital azonga nango na ndako akende kolia yango mentalité nini wana mentalité wana mpenza ezowuta wapi eske yo yebi soki omema lisusu maladi na ndako na komema babiloko wana ezalaka te please bamama please bamama bapapa lisolo oyo nauti kobeta ezali makambo oyo ezosalema ezali makambo oyo ngai moko namona mpe na misu na ngai moko
na mona ngo na misu na nga moko lokwa na za moto na za kosa na kuzini o ya kati ya hopital leto kokende boke no kokotala ndege batu bazo bazo lia ba biloko bino bolambi ba makambule ko kubwa kalisu okotala kaka eza soni mingi. Merci mingi, merci na bino nyoso ba uchi ko landanga na kanisi lite ao na uchi ko loba ba mama bandeko bana pe mikolo nyoso boyoki ngai esanga ba bino mama veka makusa ya bana Kongo na kolemba te ba masolo ko beteze bele soki bo za vraiment na bolingo ya ko pesa biso ba support bo kene na ba YouTube na biso yanga ezali makusa bana Kongo ba eveka bo sabone ba video eza kuna bo tcha ba commentaire bo le kapene sika mninga na nga mama émission moseka ya malewa moderne tozala makambo ebele tozali vraiment ko pesa ba conseil ebele musala oyo tozo sala eza facile tende na lobaka eza ka bolingo tozo tcha etana biso misolo na biso makambo nyoso na kati pe loko eleki makasi na kati ya msala oyo ezali bolingo nde bolingo nde mutezo mema biso na kosala msala oyo pomboka na biso pe Kongo ekende liboso na biso batuto vani na kati ya bamikuli ya poto. Merci mingi, happy Easter, bye bye.